Ézéchiel, fils de l'homme. Ézéchiel, fils de l'homme. La main de l'Éternel fut sur moi. Et l'Éternel me transporta en esprit et me déposa dans le milieu d'une vallée remplie d'ossements. Il me dit, fils de l'homme, fils de l'homme, ces hommes pourront-ils revivre? J'ai répondu, Seigneur éternel, tu le sais. Zambe ya apôtre Symphorien Kabamba Chuza, Zambe ya pasteur Léon Richard Ilunga Ngusu. Yesu nde mopesi bomoyi. Oh mopesi na bomoyi, na mikuwa yako kauka osawate. Yaka opesa bomoyi. Mopesi na bomoyi, na mikuwa yako kauka olobiniye. Yaka opesa bomoyi. Yonda wabenga kaliwana kongo ya kongi, Yesu osawate. Yaka opesa bomoyi. Yaka opesa bomo. Yaka opesa bomo. Yesu yaka opesa bomo. Abantu batondi na pasi. Yaka opesa bomo. Zambe ya ambassadeur Pachombaya Wili na biso nzamba sana bomo. Wakati ya fane nani kuwa yako kauka wotunezeke. Eske kokigola tansoto. Et puis le woman in a valley. Est-ce que Kokigola tansoto? Est-ce que Kokigola tansoto? Oh, est-ce que la loba? Loba, il va se mongo. Loba, loba. Nikowaela. Est-ce que ma casite ya mo bipesa mongo? Loba, il va se mongo. Zambe ya pasteur Raymond Kanudi. Zambe ya Abakouk Biaï. Azolo banini. Ezekiel 37 verset 1. Soki mikuwa ekawuka elata misuni etambola ebongo yo moto ozotambola bien-aimé lata kondima ata vi na yo batia yango na kati ya sak babwaki yango na se ya oseyan ata na kati ya forêt équatoriale Zambe na biso ye nde mopesi bomo Zambe ya Jacques Moyuda Tiani soki misala ya maboko ebeba bien-aimé tobelela Yesu Yende mopesi bomo. ekozala wozotambola wozoseka soki awoza ebembe Yende mopesi bomo.